Yaya na oyebisa bino elomo ba basi so okute na mutu na nzela aobengo pede il faut finge mabe kotikile tanti eh, yo mwa mwasi kitoko olinga babengo pede mpo ani mama loba biako na kibo mwasi oka omona boye nga so obeti nga mbata liboso pakao ero osimba soko nasali mokati na batrompe tourna obota suki so omeki césar mama tala sikoyo différence olobi obi bien mwana mobali oyo amikomisa mwasi siko nga banda libuma mama nabotama tanti depuis na libuma mama nga namela libele na kibo mwasi nofibaka libele kaka na kibo mwasi mama amelisanga kuna kaka. Biso toujours nde tomesana koloba eh epa na biso tozala tozali mpe tokozalaka kaka kati ya bandako na bino na babiro partout oyo bozwi occasion ya kolanda la kinoise miso ya aigle. Naza besoin nanu bosabone osabone bomalisi nga minute soki osabone na na 2 minutes soki osabone na komi na 3 minutes. Oui bonjour na balandi nyonso bamesana kolanda chaîne kitoko na kombo ya Toza TV eh oyo bazwi occasion ya kolanda nga na pokwa napesi bango bango nyonso ba bonsoir na bango. Et alors lelo kaka nde tomesana toujours koloba na bino na kati ya chaîne na biso kitoko Toza TV biso tozala tozali pe tokozala kaka partout oyo bozo bozui occasion ya kolanda biso eeh kaka nde nalobaka avant nabanda nionso napesaka programme ya chaine biso na kati ya chaine awa toza na emission pona ba papa kuna topesaka ba traitement toza pe na emission pona ba mama kuna pe topesaka ba traitement toza pe lisusu na emission standard yango lelo naye pona kolakisa bino parce que balobi Monde oyo eningani, toyeba te eza kaka nini parce que ba pede bakomi ebele. Et alors lokola ba pede bakomi ebele, nga pe nazui occasion ya koyamba pede moko na kati ya plateau na nga na mokolo ya lelo. Bientot bozo decouvrir ye mais ye abengami na kombo ya Tantine Dora. Na kati ya emission na biso na journal lelo, tokoyeba difference entre ba pede na ba tantine. Parce que toyeba te okende boye pede, okende boye pede. Mutu kutu abanda ideologie yango alembisa naye mais lelo guerre oyo ekoti to comprendre te. Yango nalingi napesa ye mbote po esala mua bien. Bonjour tantine Dora. Bonjour maman, ça va? Oui ça va bien, boni ba sante ba makambu nionso? Oui ba sante eza bien, ba sante bien makasi kaka na Angola tata Nzambe. Mais nangi naloba eloko moko Ba fan nionso oyo bolingaka tantine Dora, tantine Dora yeyo. Yaya na oyebisa bino elomo ba basi so okutani na mutu na nzela aobengo pede il faut finge mabe kotikile tante. Hein yo mwa mwasi kitoko olinga babengo pede po nini? Yo mutu otemisa ba pasha bien na nzela olinga babengo pede po nini? Mama benga tantine Dora. Oh mais nga oyo nga nayebi mwa mobali oyo amikomisa mwasi babengaka ye pede. Mama tala sikoyo difference olobi obi bien mwana mobali oyo amikomisa mwasi sikoyo nga banda libuma mama na botama tantine depuis na libuma mama nga na mela libele na kibo mwasi na fiba kaka libele kaka na kibo mwasi mama amelisa nga kuna kaka mama ya na fière nyonso euta banda bomwana bona kimokolo mpo nakokoma pede ya kozala pede ya misala mabe Eh kande na bona koma pede eh pona kufa. Veut dire que echauffe na kati ya Toza TV. Toke mulayi mulayi te parce que babi tantine Dora ye nde mbanga elekaki ye trop. Mais nga pe nalobi lelo nga pe nazo sukise. Alors yo mutu nozo occasion ko s'abonner te, s'abonner na kati ya Toza TV parce que masolo yango ezo koba kaka toujours na kati ya chaine oyo bolela mingi Toza TV. Tantine Dora oboyi masolo ya ki pede olobi obotamaka mais nako tala oboyebi ke oza djo tokita nao tomata seke lokola oboyi ki pede seke yo oza na ba forme ya omoni bana mibali oyo deja ba mitika bakendaka boye Yesu eh seke oza bon yo eh, tobeta no realite yo bongo mokili egangelo kaka hepelele mpo bozongisa ba charge yaya mama loba bien ko na kibo mwasi oka omona boye nga so obeti nga mbata liboso bakao Heure osimba nga sikoyo na sali libumu okati nga ba trompe tout nako bota su te so omeki cesarenne eh yobi combien de zemi oyo nga alongola to combien de zemi oyo nga na sopa ya so nga azala na mwasi ya mabote eh mais kala dejà omona ba bana batandana nga na ko ate baso babota te okenda pesi sima yo yo musala no kokenda poto okende opesa sima mukolo oya na kina totungolo ma ya pilipili eh oyeba nde swaka yango nangi mpe naloba kolobisa nga mpenza Eh, eh, kokota mpenza berere te kolobisa mpenza babetise te kua parfois nakoya kobwa te pamba balandi nyonso toza tv oyebi eloko babenga betise oyebi eloko babenga betise eloko baobenga betise enokoa mutu amoni mutu aosokolaki ebiengula ye. Ah. Lokola nga dora boye ere odiengula nga so na rive kaka odiengula nga na tandeli oka nsima ere omona kaka mokili nyonso ekangi eh, madinga ebimi okufa opike crise omona eloko ya monene nabombela papa ya bino yana kuna. Ah, seke siko seke yo eloko wana ngai na babetise yango seke openza okota masolo ya nsima loka bapede mosusu nde bakoma. Ere oloba loba bien okota masolo ya nsima. Kasi nde basoda bapede mosusu bakoma kokende koya komitika ti baninga bango mibali babeta. Wow! Eh, eh, Nzambe na ngai Yesu Masiye. Ntango oloba bo mokili eseko, moto a tantine, ka nde na tantine boye. Hein? Après na question na koti masolo ya nsima. Ya ene okota na nsima boye, bino si boganga. Yanga napesaka nyonso. Hein? Nga so elinga kaka na bis na kitso na tolo. Elinga na tolo ene o balancer yo. Na kitso na laver les mains. Ene o matelo siko na wana pipo. Eh, Nzambe na ngai, na otemiso nyonso nzoto na misisi gangi. Mama, faux poule eza kaka poule ya nsima. Mo mobali olingaka, kolinga tobebisa nzoto noka nde toaba ya ba ya basi na opesa bino ba conseil. Oui, tolanda conseil. Ya moni ere olingi mobali eh? Ya ya tala ba partie mosusu opesa mobali. Mobali akoti no na kati ya chambre. Olomata nde ba niveau, ololakisa ye bolingo. Ozwi temps ya mobali oyo osala se baje na kati ya mbeto. Ya ya ere ozwi mobali okutani poule ya mbeto. Oh papa, nga nde naabwe nakunzama te ya ya tika buzo bako. Yo ogunzama te ndeni yo ozala nani? Yo sotaka mai na baba te. Yo mataka mutuka yo owelela te. Ya ya awa okoti na mobali na mbeto ya pesa nyonso. So senga to kanga receveur na elamba, kanga receveur mata kaka na mutuka. So senga to ogunzama ka okota na sima na sima porte ya kota kaka. Ya mobali bapesaki ye. Mobali ata asengi yo ya pesa ya liboso pesa, pesa ya sima pesa nde singa. Ya sima koya te ya ya vrai poule na ngai. Goût préféré na ngai yango wana. Ngai na mobali na ngai yokaka. Na tangeli ya sima. Eh, akokima ti mobali akima ndako ayaka wapi? Oyebaka te. Alors merci beaucoup ba jeune fille nyonso bazwi conseil, mais nalingai sikoyo tolobela no masolo yango yango eza kaka nini ekomi bino mvula to nini, parce que moto abanda idéologie ya kosa kipede quoi oyo ozoboya, mais totanga yango kaka. Moto abanda idéologie ya kocréer kipede Nde nani? Moto asalela yango mbanga eza papa ya biso na vieux Fredi. Nalobi ye mama. Eh, vieux Fredi nde yako ofula na nsima moto ya kozwa relève eza la duchesse. Mama. Mais bokomi ebele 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 ebele, naya komona banada, naya komona balinda linda mpe aza tantine. Excusez mama, nazongi na question nini ebandi elobi ke moto abanda mosala oyo ozotanga nkombo na so ya kipede mpo nga na tantine. Eh, doka nde makambo yeyo nga na tantine moto abanda mosala kipede ate ya nga ndeti nga boye nabotama mwasi banda bomwana obi bie bango babanda mosala kipede nga sikoyo nabotama mwasi kobima na obima kaka mama ebisi nga kombo no eza dora. Botala nga mpe bamoni nga nyonso nzoto ya kibomwasi apart ka oyo omona oyo na mwasi apoile na apoile na apoile na mwasi apoile ka ndenge nalanda mama ya biso mama biso mpe mwasi apoile azala kaka ndenge na nango boye. Yaya moni bato nyonso otangi bakombo wana oyo ozotanga kombo soki nani soki nani wana bango bibien baa bapede neti oyo otanga nani nada nde nani. Natuni ono ya liboso na bi nani Linda aza tantine nde yo nde babengako tantine Dora ye mpe babengaka ye tantine. Obi bien a tantine. So il faut yeba ki tantine différence eza. Ena moto mosusu akozala ne tantine mais so opesi ye na loketo po aza te. Nzembo na biso nzembo nye bor ezanga mbuma. Yaya Dora binelo nzembo ba bor ezanga mbuma. Eh! Yaya wana babinaka te, ba banzoto ekuba banzoto ekangama. Ye bakote bakenda bangola so bakenda kopesa nini? Naopekisa bino abiki ya basa libala nabi te bino bapede naokebisa bino surtout yo Linda nada yaya bokendaka bokende opesa nsima mokoto okutana na bino farafara na nga notongola bino ma ya pilipili po ere eswa bokanga kaka epeleli. Pardon, tuna non yo sikoyo okota kombo ya Nada, est ce que yo mpenza Nada temi yo kotemi boko? Ah bon mama, loba bien ko obi bien Dora. Eh, moto aza Dora na otanga kombo no nada nada ozala boxer ti banda moma yabi kozala boxer omoni kopa boxe esimbi to bi te okoma pede yaya me pipi ezela o bapipi oyo bamike mike wana tokotungola tobisa tous les salité après suka nango okopola libumu. Mama ere oloba kombo ya Dora eh, tanga kombo ya Dora na respect nyonso. Mwasi premièrement aza mwasi, pede aza pede, okosangisa pede na mwasi te. Ozwi motu na kwa Odile Manzaka mwasi nzambe eh, mwasi oyo atonda mwasi aleki ngombe na, na goût. Odile Manzaka kanda aza na bike kanda aza Odile akoma par exemple lesbienne omo abebisi ndeti nga boso na bino akoma lesbienne akoma makasi moko. Chance nabotama mwasi boseri kimwamba. ADG Eric Mwamba oyo adeveloppere ayebi ke Dora nde aza na amwasi ya parcours kala te boss na Virgin na okende États-Unis e na okende États-Unis ya alliance oyo na otya na mosapi bino nyonso boya. Non, bino soki bokimi ka États-Unis, toyoki ke bokoti na ndako ya mabala ya baninga na bino bana. Yebisa nde bana oyo ozotanga so bapede wana oyo bakenda wana ya ve Mike la duchesse yaya konikela mwasi bilamba na poto tiki ozonga soki na kino bandokoti bato baconflit awa ke onikela mwa mwasi na bilamba na poto oyo onikelaka papa ye nabengo na papa mpo oza mandefo wapi tika babengo ata pede ko mama oza raison obenge pede papa wana mandefo. Papa, pardon, hein, pardon tantine Dora, nabengo ata papa ka nde identité no ezali. En tout cas tantine Dora, bokotanga ba conflit wana te, hein, o bino na bino boza non parce que Eza question conflit te, toloba nde likambo ya vérité polele polele. Otie batie yo. Kasi nga tuna otuti yo batuti question, yo. Yo na nada mpenza, soki botelemi mpenza na nada, yo otema na daza nada na moya lelo. Aobetanga aza boxer, oyebi te aza boxer. Te, na carrière na bino nde tooloba. Na carrière ya nini? Azalaki boxer, amoni ke boxe esimba te, akomi pede, yebi te. Mais peut-être eza mosala théâtre, mais soki Eh, tuna natanga bakomba bato mosusu te. Nzambe apamba yo mwana bafoto akanga na banani wana, toboya na bavideo asala banani wana. Amoni kamba moko pa video na foto, yebi oni bakende kosala na nsima. Omona liboso asombi mutuka moko ya mibala, bakisi ya misato. Yaya, nga na mwasi nga baobalanga alliance lopete ekota r ekota bino nyonso mosalaki pede botiki. Sikoyo nyonso wana zuwa po ayibaka nzembo no ya sote premier asali. Non, eza kutu question wana te ke ayiba nzembo. Omoni koyiba nzembo na nga oyo ayiba nzembo. Ah, ah, bon, yoka mpe bafaçon ayembela yango yeyo aza mwasi mabe. Ya mwasi alaka mabe te, mwasi ya kitoko. Yo mona mwasi mabe na nzela, mwasi nyonso atambola na nzela balingaki même ata koka. Mobali mabe. Eh, il paraît soki mobali mabe, soki mobali mabe, eh, ndeti nga oyo ya ngai mwasi nyonso naza ya kitoko. Ngai nayemba aza mwasi malamu, ye akemba aza mobali mabe. Yaya, so mobali azala mabe, mbongo akonza tikaka te, asombelaka okabelo te, asombelaka lipapa te. Ya mobali, il faut koencourage yo mobali. Mpasi akende komona oyi baporteur nde bakembaka na bato ya pusu mpo azwa kaka mbongo wana. Soki ofinga mobali ya mobali mabe, ya mobali ata alingi 4, ata alingi 6, aaka ya nga ere oya na ese papa sokola mai elala namelisi eka libele kau fingelaka mobali na nga. Papa, continue kaka kofinga mibali nango, oyeba papa nabengo ata Ok, papa. merci beaucoup na Pasha. balandi nyonso ya Toza TV. Biso tozokobaka na kati ya Toza TV. Babi 2 giga, babi star 2 giga, eh? Balobi star 2 giga. Par là namoni lisusu Jedar Leba, namoni lisusu eh, Jongando Jongando Mafula. Balobi États-Unis nde eh, pardon, Sudaf nde eningani. Babi Jongando Mafuila, TG Makola Junior la vie, eh, Yannick Nia, le roi de Rombox. Namoni su par là Denzu Makela. Babi ye nde nzambe ya bavisa. Denzu Makela atindatinda bato bakendakenda. Eh, tozokobaka toujours na Obi leader na biso. Denzu Mandela wana. Makela, oui. Makela, pardon, Denzu Makela wana, il faut tanga pe boss Eric Mwamba. Nzambe adévelopper ongo ke mikili ya poto overge na qualité ya bien, oke na bacondition kitoko, azolo prise en charge ye moko makambo nyonso. Il faut ke pa boss Eric Mwamba, eh, na chef Ben Maele baza wana, na chef na nga Piero Ebendegwa, eh, mon président Aris Trever Kibila. Babiki ya mobali ya bato ya mama Dele ya Kibila, bisika oza, bambote, bagros bisous mama. Ok, tozokobaka, tozokoba na mais siko avant tokota so na deuxième partie, nalingi mwa mabanga ti, eh? Biso mabanga ya biso lelo toyebi tosuki te na suka, mais na mwa katikati, eh, parce que nayebi ke bino baleader mabanga nde moto esala bino. Bon, même atanga mo mpe nde naza mabanga nde esala nga yango. Na bi tokota ata masolo ya mabanga yango po esala mwa bien. Mais namoni lelo tondiselenga liste, etanga mwa 5 a mo esala mwa bien mo. Te, babike liste oyo eza yango ebangisa yo te. Ebangisa yango te mpo soki ebangisa esala bien te. Enoki Manoka le pacificateur, babiki ya mobala nguya, mobala makasi, mobala oyo aleki ngombe na kitoko, mobala mandefu. Babiki ya mwana kuna ya solosolo ya totanga nyonso te. Babiki ya chief Frank, chief Frank, chief Arsène, chief de grâce. Babiki ya ne Enoki Manoka, babiki ya mwana, eh, ya soloso, mwana bato ya tonton Eriki Mwamba. Babiki esika oza, bambote. Donc obosana ye te ya prophète Daniel Bilo Motoko, prophète Daniel Bilo Motoko na pompage, bisika oza, bambote ebele. Babiki soki obosani esika osali lisumu. Odilema nzaka mwasi nzambe, Odile Manzaka mwasi nzambe. Babike Mr Chamberton Balio, babike papa social, mwana bamama oyo akenda sango libela na libela, kobuka na kuta ata moke te. Mauvais Deka Pro Kingakate, Deka Pro Kingakate, soki yo te mobulu makasi. Chef Antoine Ngaba Mpayo. Babiki ya mon chef, chef Antoine Ngaba Mpayo, papa social, mutu moko bien makasi papa yo so yo te mobulu, mais Dora boye te. Chef Antoine Ngaba Mpayo, papa social, mutu moko bien makasi. Mama tuna nga nini? Nangi soki naboka mwana boss Eric Mwamba. Soki opianga nzela. Rabbi Mwamba. Rabbi Mwamba. Babiki ya mwana bato ya boss Eric Mwamba. Mama Liza Banza. Mama Liza Banza mwasi ya bato ya boss Eric Mwamba. Soki mokena okomisa mingi mingi tasala nga mpona za doka ya ye. Eh koyokela nga motema likunya totanga nga te. Oh okombo bima na boss Eric Mwamba. Boss Eric Mwamba da bala. Mwasi na États-Unis. Mama Liza Mbanza. Mwasi na États-Unis. Eh? Mwasi abota Eliane, abota Ethan, abota na Eli. Mwasi abata boss Eric Mwamba. Papa social na mama présidente mama mokonzi bango wana nakobosana famille na ngai te nabwaki bafamille nyonso ya bandeko na ngai oyo botala ngai bomona ngai kaka dora na aboye nkombo mama babenga bapele na boye mwasi nyonso oyo asokolaka 4 fois na journée nakoya nga dora yaya ata baokanga bino bokoba nakoloba na boye botika ngai natuna ata motuno bakonzi bokanga biso mpo na banzela na bie bo baso nyonso batambola oyo balataka bajipe ya mikuse batikaka nzoto libanda bokangaka bango te mpo ani siko biso bokomi kokanga biso bokomi kolakisa biso ntina bachaine mosusu bomoni biso bankoba kasi parce que baboyi bino bato balingi bozala na identité na non mama motu na motu abotama na nde na ye nga babotaka dora na kufa dora yoka nga mpo olakisa nga na so na tv nini so na chaine nini oyo banda opublie biso yaya botikela obosako tosali bino nini bakonzi kopi nini bongo bayela biso ya kopi na biso yango tolia na kopi toa na misala misusu te ya po bolukela biso misala mosusu ndeti nga so bolukela nga mosala fo bolukela nga maison mwa monene na plantaka na tya basi basi na tise ba basi kitoko makasi apart mosala oyo naosala oyo naotika te oyo kopi na nga. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, Tante Dora. Tozokobaka toujours na yo. Lelo sikoyo tolingi tobeta kilelo na yo. Eh, parce que toyebi ke mutu na mutu na se na moyo kanda olobi aza na mission na ye. Ye pe yo pe nde Nzambe atinda na mokili, atinda na ki Tante Dora. Sikoyo selon eh, tobeta masolo a na moyi ya lelo depuis obanda mosala ngo nalingi nayeba est ce que eh, nalingi nayeba ndenge nini eza ko évoluer. Oyebani na kati ya monde entier nde ba misusu bayebana to ndenge nini? Eh, ndenge otambolaka pe loko oleki eza pe na bana oyo babelela ko na nzela. Oui maman, merci. Moni Dora kaka nde avandi boya mwasi atalo mwasi oyo aseka 4 fois na mama adenda 10 fois. Yesu Masiya Nkolo mpe mobikisi na ye. Dora ye epai na ye mokili yebi dora mais sikoyo eloko epesa mpasi bavie oyo boya liboso papa ye natuna bino mabandi oyo bobima kuna na mini soki na ar yango kuna bolukaa nini siko biso baleki oyo toya na nsima tokolia wapi partout bookende bino babenga bino epa président bino babenga bino epa baministre bino epa badepute bino siko biso oyo toya na nsima tolia wapi papa quand même bozala na cadence oui bave baa liboso bapia biso chance te nayebi te so bango baopense nini bave na ngai ba bapea o nga linga bapashe o nga linga yango abeta na bapashe so nazwi kaka moni papa abino tiaki mandako ezala nga dora nakimisaki ya nabeta ne 4 fois libanda te mosusu nini nayebisa bafana sikoyo bayeba moni basi oyo bokelanda ya mike mike baolia bino bambongo nyonso bokomi okufa bapauvre bondolela batv bandosunga bino siko bambongo nyonso bookase biso oyo biso baleki toya na nsima tozwa te bavie botikela bapeti banzela baleka ko Eh, ba jeune garçon baozwa chance te même biso batantine na kati ya nzela ya réseau même réseaux sociaux même na ba tv bobopia biso makambo te bavie babiloko mosusu botikala mpe bapeti bakende ya daa bosala kala daa toyeba bino lelo obela bozwi maladi bokufi okomi kaka gouvernement esunga yo soki bambongo nyonso bozwa wana ekenda wapi bolukela biso banzela mosusu bavie ko boke bamama mosusu botikela biso mpe nzela toleka bolingi kokangela biso baporte trop bavie na obetisi te mpo ya bino ya bana poto nyonso na mpe bino bamboto bopekisa wana bavie wana batika ya dora eyebani partout mokili momba bayebi dora ya na amos ka ya boya so nalobi moke mpe nakokaa te ndanga kana beta. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Eh, pardon, na pensé kopesa boss na nga mbote, balobi ye moko nde boss, ye nde mokonzi. Ye moto azosalaka lisusu nabima liboso ya ba chaîne na bino, ya liboso ya ba écran na bino nalobela na kati ya chaîne kitoko Toza TV. Balobi ye moko boss, trois fois boss, oyo na mesana kobenga plusieurs fois boss. Eh? Babi tonton zape maître zape oyo ntango nyonso nabengaka placide zape napesi yo mbote esika ezwami yo na famille nzita mobimba mpo ani te nabosana ya biso pepe ka nde tobengaka. Papa na biso Zape napesi yo mbote esika ezwami yo. Eh, tozokoba kaka toujours na Tanti Dora. Tanti Dora mpo na ngai mpenza namoni ke tozokende wana koshite me nalingi sikoyo lobo eza posa motema no pour que balandi nyonso bafani nyonso bazolando dans le monde entier bayeba nini oyo Tanti Dora alingaka pour que a se sentir eh, à l'aise na carrière na ye vraiment eh, mwa tanti oloba oyo eza posa no. Ya liboso na opesa maître Zapi bisika oza bambote babike boss na biso ya eh, chaîne eh, maître Zapi bambote esika oza eza bambote oyo tie pa tanti Dora papa ye Dora yo moto nde oluka yo fara fara bokutani na Dora te soki nakutani na boss aboye bona okesu wapi na suka yanga ka na chaîne no dynamique Toza TV ya biso awa nde Toza TV ya so oza te toganga kaka epelele eh, po tondiso emeliso biberon hmm. nakoloba kaka boye nake sikoyo na conseil eh. Kikwa nalobi trop natangitangi bakomba bato mosusu okotangisa nga te malgre natangi bango nakoloba boye hmm. bayaya tosa carrière na nde basalaka mosala yo osa carrière mosala oka na kati ya carrière oyo esaki ndumba obima na basa bato bapesa ko bambongo ya mosala yango osala yango kaka bongo to pona meme ba biloko mosusu tokosala na opesa conseil ya mobali eh? Ya mobali yo moto olandaka basi ya poto okendikela bango bilamba ya tika mwasi ya motu ti soki okendaka poto koniki bilamba simbi te eyo ozonga omoni abengi oliso okei mpo ya nini ko otika kopi wana na kesi na bino bapede oyo babenga so bapede banani bapede banani ya ba basi te ya napesi mwa mwasi nyonso oyo atambola na nzela oyo babengaki mades bapede te nabika ba mades ba mades bisiko eza bambote bamakopa na nga bamakopa mwa babebe chouchou na nga babizu ba gros bisous napesi bino bambote esika boza mama nakoloba boye mm, ya motuya mm. oyo eza kena oyo toza lelo na kilelo il faut koyeba eloo nini okende yango ntango eti mwana oyo botangatanga nkombo ti otangisa nga bakombo awa ngai naobeta nzembo na ngai yeyo aza mwasi mabe ya nabeti nzembo na ngai aya na repetition akuta esika na oyemba nafanda na odile manzaka fara fara ayoka bisika na obeta bora na yeyo aza mwasi mabe ya esika ye azalaki bake na makambo na ye ya tika biyibayibako oza mwasi mabe nasombi kabelo nasombi lipapa nasombi elamba nasombi nyonso e mama ye oza mwasi mabe yaya balingaka mwasi ndenge nini e nalingaka mwasi makasi nalingaka mwasi ndenge nini e nalingaka mwasi makasi ashininga mbongo akimi yaya yoka sikoyo biyoka bongo ya nzembo na mokolo ebima bino nyonso bokata maketo mm. lobina mabe neti nzembo ebeta mikolo o soki pa papa nakobina moke nga ligaso nyonso nyonso eningana ya nzoto taka moto adendaka eh, akotyela nga na bina moke ko eh. yemba siko bor ezanga mbuma omona siko nzembo bayembaka bor ezanga mbuma eh, bor ezanga mbuma baningo baningo kinda pete mamaremula papapa mama tobomba biloko mosusu na kipo ezoya babiloko emona ya dora ya babiloko oyo ya oza alaise nayebisi bango kaka nzembo kala te ezoya naoluka bapartenaire badonateur ya makasi oyo bakosoutenir nzembo wana oyo bakotya bozwi na bango ange mpo bazwa mpena nzembo ya tanti dora ya niveau baniveau ya banzembo ya nzembo wana so ebimi ya danse na yango ezala kote mosusu te suka kaka na loketo na makolo ekoma te suka na genou na nzoto kote okuliko tokipe te Ekobina yango sikoyo. Makopa, kobina eloko mosusu. Tengemisa kaka. Etengami. Bakokisa ngakuna. Ok, merci beaucoup tobomba na deuxième partie. Banda na na pensée na moto ayambi biso na kati ya parcelle na ye oyo apesi biso temps kitoko pour que tosolola na tanti Dora Balobi Eddy Babongo boss na age na ye eh okakole par rapport Obosani mutu moko. Nabosani te. Soki obwaki ye te osali lisumu. Oyebi kombo ne nani? Gracieline Kapinga. Mm. Babiki ya ba gros bisous siko za bébé chera moi chera chouchou chera be. Mm. Gracieline Kapinga babiki ya yo nde makambo. So obwaki ye pe suite osali lisumu. Babike Priscilla Nkosi mwasa shoko mwasa okala te oh, eh, mwasa shoko mwasa gu mwasa okay, kilenge okay, ya bango nde makambo balobi visa visa babi DV loterie nde makambo DV loterie soki olingi obeta DV loterie na yo okende wawa eh? okende wawa nde bamisusu bakenda kenda babi kende pa boss Eric Mwamba kuna okobeta DV ADG Eric Mwamba papa social eh, papa bana ebele mm. Naboyi na libanga na osala commentaire parce que yo obwaki bwaki bwaki na dérange te, alors tikaka pose babi. Boss Eric Mwamba, yo moto olingi obeta DV Loderi, landa eka na basite na ye, pesa bacommune esika ba DV Loderi, baplace oyo bato oyo bakoki kokende kobeta. Baya oyo boa na poto, oyo boa na kini awa, wana posa ozwa passeport na baqualité bien, visa na makambo ya bien. Babi ke agence eza rarement encore, agence Eric Trevel. Agence Eric Trevel, toza na ntango toza na justement quartier 1 entre Kimbuta, en face ya robot. Toza wana na ngambu ya machine à sans fil, kokomona bakomi agence Eric Trevel. Toza wana. Toza lisusu na Victoire, toza lisusu na Victoire, na kati ya Victoire bokomona agence Eric Trevel. Kitambo magasin toza lisusu. Toza lisusu na Limete. Babi ke po ozwa biso komitungisa te. Boss Eric Mwamba aza mutu moko bien. Azwa prise en charge ya ofele opesa eloko te epai ya Boss Eric Mwamba. Ye nde ye kuta osisa te mpo mokili eyebali abapona ye. Obi awa nga azwanga deuxième femme, natali kaka e nga na mama Lisa twaka Pardon, bien. mais non, Orlando, tika, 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 tika. Oyo opepisa masolo, tika, bazombanda. Ok, merci beaucoup na balandi nyonso baote kolanda émission kitoko tolinga mingi standard. Oyo tomesana koyembela bino basorte nyonso bainvité. Lelo toyambaki tantine Dora, naza sira apeseli boyoki akoti différence entre bapd na batantine. Ye alobi aza pd te, ye aza tantine, abotamaki tantine, azokola mpe na kitantine na ye. Et alors alobi botike azwa mopepe. Yo moto oyibaki nzembo na ye wana, makambo wana etali bino, etali nga te. Bokoyeba ndenge bokosukisa na ye. Et alors par là lelo nasukisi awa, mais tosukisi te na tantine Dora. Ah, malgré tout apesi biso baprogramme na ye te, tokozwa bavideo na chaîne ya Toza TV Camp. Babiki ya bavideo oyo ya nga Dora, komitungisa te. Nake na bino ngo baya oyo bota Dora wana mposo okuta na Dora, boswani kaka luka Dora na page oyo betaka tantine Dora officier. Tantine Dora officier, omona tantine na bino Dora oza wana, bomona bavideo babiloko ya bien, baqualité oyo bolingelaka eza wana. Babike na Instagram beta kaka tantine Dora, tantine Dora, beta tantine Dora ozwanga mopeso. Mpona banimero nko ya tika to azwa nimero ko ongo boyo azwa nimero na apwani azwaka nimero mpo ebenganga esala bien ko ya ere obenga koyebisa nde lomosu te, yebisaka Dora nalingi yo. Ere oza mobali, yebisaka nalingi yo. Ya so olinga te mpa na kuteli oka na nzela soki na okokenda kodongola da badongola okuti na okongo te. Makambo, pesa numéro kasi. Plus 243 89 62 31 738 wana sur WhatsApp. Plus 243 89 62 31 738 wana sur WhatsApp. Bobenga, bokomela ngai na WhatsApp, naozala na bino. Facebook alors? Kobuka na kote babika na Facebook, toyaka na page, beta kaka tantine Dora officier, omonaka na kati ya page Facebook tantine Dora ye moko a live na Facebook. Mwa mwasi, mwa mwasi naotio mosapi naopekisa oyo babiloko oloba. So mobali wana libanda kokitela aber nyonso nga te bai soki nga na mobali oyo nalingaki ye. Ye moko amilingisi. Ya ta ndeti likambo eti okomelanga mikolo. Abeta parce que tozochute déjà. Ta ndeti likambo eti okomelanga jour ya libala na ngai, totemi ngai na mobali na ngai. Mobali na ngai ayebisi ngai bike lelo nde toya boye, toke kaka na ndenge ya famille, toyeba kaka tobongisa makambo nyonso esila. Tomona kaka boye moto abande koanime feti na ngai, atumini kaka nani aza na likambo ya mwasi to mobali asala nini, atelema. Mwasi to mobali yango nani? Boss Eric Mwamba, papa social. Ya mama yokani solo bisika makambo ebebi. Abike moto nyonso ana likambo ya Dora asala nini, atelema. Moto nyonso ana likambo ya boss Eric Mwamba atelema. Mwa mwasi oyo bisika azalaki, tomonaka moto asali nini, atelemi kotema, atema bien mwana loboko na zeli. Bisika mobali na ngai azalaki, asali nini, apiki crise. Ngai nasala motema bi nzambe oyo na ye lisusu mobali na ngai aka na Liza, ngai na deuxième femme na ye. Soki oyo nabobakisela ngai lisusu na makambo masala esika yaka te. Aye azwi micro oyo na ngai nayesa bino kaka biloko botyelinga eza moke. Siko mobali na ngai na kati ya feti mwana moka Eza te. Mo biloko oluka. Fete déjà. Ya eloko mosusu nawebisa bana poto, bana poto, papa fongola bana poto bazwa eloko. Bana poto nayesa bino e oke poto foluka banzela okatisa ya kokende kaka. Nakenda poto mbala liboso, naki kutana na mondele mo akata na maboko na mo mondele akata maboko kotema te nayeka papa mpona bima kote badesina États-Unis batya motu ya nani oyo babengaka na président na bango, so président na bango ya États-Unis wana batya motu na ezala kote nini. Yoka nde moto akata maboko azopesa explication na loke na loketo. Omona moto akata maboko apesa explication na loketo ya bato akata maboko bapesa nde explication boye. Ya moto akata maboko atelemi, azalaki ovanda ye asalaka te nini, atelemi kotema te na moto afena nini, apesi nga nsima na wana moto abandi koningisa bato akanda akata na maboko. Ayesinga bimoni mpo okende nzela États-Unis bien, nzela États-Unis bakendaka boye. Azopesa so explication na loke na loketo abandi moni so mpo okende États-Unis bien soki oke boye. Okatisi, oke mpanzi, okomona kote États-Unis eza boye. Yaya eh, explique nga kaka bongo ya suka eloko suka evaise nga ezaka eloko moko. Eloko mwa bimisa na nsima. Nasela lia fumbwa kini. Soki yaki fumbwa kota nga beta ngo te. Ah, sanza ya munene oka penda pipi pum pum ti tum. Eh. Eh yo mutu sala. Suivre, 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 babi bo s'abonner na kati ya Toza TV pour que bolanda masolo deuxième partie ya Tantine Dora po esala bien. Eh, par là c'est naboti papa Anak te Joseph, papa Anak Joseph, babi yenda za secrétaire ya groupe ya groupe Traitons nos sexes na kati ya WhatsApp. Namoni susu eh, babi ye nakoki kotike kaka boye te sans que na lancer mo eloko babi papi minoki ayemba yemba ayemba yemba aningisa ningisa na sudaf ba ancien succès. Eh, mpo na nga lelo nasuki baoyo bayoki nkombo te lukaka na suka tine mission ezali koya nakozangisa te kolanse bino mpo kesala mwa ba bien quoi parce que na kati ya Toza TV tozalaka na émission moko babenga yango émission mabanga kuna tobwakaka motu nyonso oyo asabona na kati ya Toza TV. Mais obosani motu moko asabona na kati ya chaîne, obosani ye. Bosa Bedashu, papa social moto moko bia libanda ya soin. Ye so okwanzi mwa libanda yebimisa ba dollar. Papa abe ya nga tozwi nga 10 femme neno aya na nga na boya te. Ya tianga ata na range na bango na oya. Babi ke ye moko nde makambo. Mokili mobimba eyebi ye. Musicien moko ya propre ya taille ya sega. Ya ya Swentaibo bina file babi ke moshumo be. Ya na kanga bina file na mbanda na nga. Degre na beta bina file bisika santaka ke doro ya makasi. Nasala bourse te mais na beta bina file na façon moko. Papa e na pepi esika oza. Merci beaucoup lelo nazalaki na présence ya Jujaman papa kolo mopango papa kolo lopango Jujaman H2O ye nde mutu asimbaki video mais mpo na ngai na bino lelo tosukisi boye bolanda ngai na numero mosusu oyo ezali koya. Merci beaucoup. Biso toujours nde tomesana koloba eh epa na biso tozala tozali mpe tokozalaka kaka kati ya bandako na bino na babiro partout oyo bozwi occasion ya kolanda la kinoise miso ya aigle. Naza besoin nonu bosabone osabone bomatisi nga minute soki osabone na 2 minutes soki osabone na komi na 3 minutes.